balingi nanga mot de passe pona banda ko naviguer. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Présenté par moi, Chimène Malouki. Autrement dit, il y en a aussi à Mouinou. Car on est au ministère de la Bino, la news, la actualité. Tous les bons, on a mon lobby, Nabino, garçon plaisir. Oh, bon, puis Azali porte-parole. Il y a président la biso faire égola. Alors, on lobby la biso makamuni et les cas qui le 14 février. Pour balobi, va faire wana, va dire président ferré. Azala qui bon, na chetema. Président Fali, Azala qui bon, na Pullman, grand hôtel. Va dire Inda qui va dire Koto, va bêta qui va piaka. Koto, va sala qui va vide. Et tout à l'heure, là, tu vois, quand il y a garçon plaisir, on pèse la biso. Comment était la journée du 14 février? N'achetez pas Kayembe. N'engeni ba programme pe mouvement, n'engeni faire a détaillé qui n'y a surtout na katiwan. Na mouvement na ya pe surtout ba programme, ba jour ba répétition. Aye biso n'engeni mingi concert il y a le 14 février n'engeli kaki. Et là je veux d'abord dire un grand merci à Mehdi Mwadi qui est derrière mon caméra, toujours derrière mon caméra, Mehdi Mwadi. Bonjour et je veux dire un grand merci à mon cordon Ekibouma, le cordon le plus jeune, le cordon le plus charismatique de tous les cordons. Cordon Ekibouma, coordonné EHP Média. EHP toujours à l'icolo. EHP Média, number one. Ne tombera jamais. L'internet, EHP Média, et je veux dire un grand merci à ma maman GH. Maman GH, la maman de tous les enfants, la maman, babi, autrement dit, maman Marie, il y a pas babi le sambo mini, azan la sapa, le sambo. Et je veux dire un grand merci à mon papa Edo Amani, qui est mon boss, babi, le boss le plus cool, le boss le plus compréhensif de tous les boss, babi, papa Edo Amani, Mbote non, il y a trop, sans oublier, balobi José Ndindili Falansa. Moi, na poto ya solo babi muto akata ba dossier na monene papa social je sais ndindili Falansa mambote no ya trop bongo to rolanda ndenge nini porte-parole ya orchestre ya garçon please Père et cher des poules à PCL biso ba mouvement ya orchestre neni le 14 février le kaki tolanda. Abisso et pas faire rigolo à l'impérateur de la rumba congolienne donc Nyoso Kitoko mikolo to na siloga ka ndimande ngoza ndimande ngozali na moni ndimande ngozali na makambo ebele mais avant to yana na ndimande ngozali na linga kito banana na lisolo ya concert ya le 14 février et les ka inde nini po to moni na ba image batu tellement bat bazaki ebele musique et betamagi tout le monde qui sortait de la salle bazaki très content la musique qui a fait rigola c'est parce que ba yo kala non live beke nazo bete là-bas en concerto et ça a bonne musique à Messana repé ça bon. Ouais donc frère nanga na remercier vraiment donc ba délégation oyo nyosto ya kinakati ya concert au Tobeta Kibongo le 14 février dans village Chetemba il est qui vraiment très bien donc concert vraiment il est qui na ndenge moko ya rosaranate moni makambo samaki le 14 février ba concert ebeta nango ba plein wana isala marali susute donc senga kika faut faire rigolo à l'impérateur de la rumba congoliano a rola musama mbango donc ba gère ba plein obiso to salaki le 14 février pour concert ezalaka moko ezalaka biso mtobetaki le 14 février wana na yebité jar ya concert biso tobetelaki vraiment ba fanatique bazalaki vraiment ya kosepela ba monaki niveau ya nkunga na ndenge ya kosakana te faire gola vraiment asepesaki tous les fanatiques na o bayaki wana pe niveau ya plein auto salaki eza ba plein o salama série ya intervention rapide na Titanic lelo yo na ndenge ya musique na monsieur lelo na habité le 14 wana so botambolaki botalaki ba concert ba tumusu bo mona madonki ba fiasco et salamaki ya rolobate pour biso ça que to beteki le 14 février ba image yango no moni ba image to lexi ba image le combien le 16 to beti le 14 le 16 moni ba image na TV mais bato ba beteki misusu wana ouais ba image na bon
Vraiment, merci beaucoup à l'artiste musicien Ferrego, la place à la Pessimbote, une équipe nyonso est entourée, CG Blaise Mpolo, Bango nyonso vraiment na Pessimbote, sans oublier Tracy et Leza, on a vraiment de tout le temps. Garçon plaisir, namoni artiste musicien Ferrego là, abîmé 6 chansons encore, oh ils a titre en haut, pourquoi tu m'as fait ça, et Ponanini, pourquoi tu m'as fait ça, et il y a un moment où pendant que Batbaïbi a besoin de préparer premier soin. Ouais, donc pourquoi tu m'as fait ça? Et ça chanson et ça kakanakati album na biso Premier Soin. Ce que moni lelo yoke, ozotambola na kati ya zamba, okomi komona ba soso, okomi komona ba mabata, ezola kisake, olingi yokoma pene ya mboka. Donc kala troté na sire bozo vraiment album na biso ya sika auto zobenga ngo bongo Premier Soin on a zo bisara batutu va se préparer vraiment à conséquence. Pourquoi tu m'as fait ça ngo wana donc eza nzembo o lelo yo yeko balusa makamuna ndenge ya rosarana te. Donc na zo vraiment te en ka chanson wana na ki chanson wana na ki niveau au grand prêtre l'impérateur de la rumba congolaise no ayoki ayembi na ndenge ya rosarana te. Eza na partie mo na on se pe na ngo wana conflit ah donc eza na partie mo na on se pe na ngo wana donc non conflit à héritier et comme ça ramire à l'opang au tableau. Ndé to mona raka o mona ba pang msoso le kananzela cette parcelle n'est pas à vendre. Donc ils ont l'accepté déjà que l'opango yo ndeza boza l'opango ba problème. Conflit à héritier c'est comme ça ramire à l'opang au tableau. Donc ils ont vraiment sous kananze mon ancien vraiment na ba fanatique na biso tout au balingara biso tout balingara vraiment la bonne musique et bo continuer toujours ko télécharger clip wana boyo ka vraiment message za na kati wana bo ka man niveau l'impérateur de la rumba congoliano ayembi onga na zobenga ngo ndunguzi ntende pilipila muke o swaka nzembo yango wana eza vraiment disponible na la plateforme nyonso ya téléchargement. Oui, nzembo eza disponible vraiment bateau tout ba consommer la bonne musique beaucoup qui déjà ko télécharger la chanson Pourquoi tu m'as fait ça. Mais moi j'aimerais savoir pendant que Bobimisi, pourquoi tu m'as fait ça, vous avez un tournage à un clip, il y a un album Nabino précédent, qu'est-ce que j'avais dit, mais on a évité est-ce que pourquoi tu m'as fait ça, et il y a un bonus, il y a un clip, et puis un clip. Pourquoi tu m'as fait ça, on a évité déjà que tant aux autres mots en Zamba, ce qui on a déjà, Soso, Mabata, et on a que on a comme un message au bateau Bazali Belet. Pourquoi tu m'as fait ça? Des chansons promotionnelles déjà. Il y a l'album. Ils ont annoncé que l'album Nabiso, la trotte, mais en attendant, c'est la banque intégralité, il y a clip Nabiso, il y a qu'est-ce que j'avais dit. On y a vraiment tout ça, il y a un pico. Chanson locale, il y a Marc Aousdamba, l'homme fautif. Il y a Nicolas Wakadougou, Guy Digital, et vous allez déjà disponible dans la plateforme de téléchargement. Parlons de l'album en première classe. Déjà beaucoup mis à niveau ni dans le studio. Ouais, donc l'album il y a Premier Soin, donc tu progresser vraiment, tu as vraiment musique, tu as travaillé. Nous avons fait tout, nous avons fait dédicacé. Bengi na numéro nangai plus 243 9 94 624 56 na vraiment temps ya kovanda na studio na yo ki vraiment bana mai nyos tout ndenge bazo travailler ba sali vraiment musala moko ya ko sakanate. Donc moni biso tant to soir temps ya ko travailler lo na biso to za vraiment pressé au miselo côté on moni tant to boire relore ça ra toujours ngombi. Ya moni pourquoi tu m'as fait ça clip le 4e jour hein. Mais tala niveau ba to bazo komelanga awa na ba réseaux sociaux na ndenge on sakanate. Félicitations, félicitations artistes, félicitations. Donc, félicitations à un téléphone dans le saranate. Donc, les fanatiques na biso bozala calme, bozala ya rosepela kala trotte. Oui, bozala ya rosepela te, on a vraiment na félicité. Bozala ya rosepela kala trotte. Bozala ya rosepela kala trotte, on a na félicité vraiment l'artiste musicien Ferrego là, comme on a qualité à clip vraiment coup de chapeau. Garçon plaisir. Ba fanatique Nabino, il y a Jet Set, va s'attendre que non. Album il y a Premier Soin Barozwango d'ici mois nini parce que baza vraiment na soif ou na comme on a déjà pourquoi tu m'as fait ça ils ont benda bango déjà tiré déjà attention na bango ba na posaka ba fungola nzungu solo wango ezo bimana ba banda de ko consommer biloko. Bon mon minute yo koya mona nzambe tanga loba ki na ko tomba loba Jésus vient bientôt. Baloba te ke nzamba koya na 8e mois nzamba koya na le 14 février te. Donc l'album na biso toza en plein studio tozo travailler to pesi na date c'était mais batu ba se préparer déjà ba ye baraké Premier Soin izana nzela izakoya. Donc to pesi date c'était batu ba zalara poser ba zela yango ba mona kala trotte ba zo disque. Kala te ba zo disque yo za en chanson te na kati. Te ngana za Garçon plaisir service Arcaïda o kama les fidèles de Ferrego là donc naza précédé. Naza précédé naza na makambo o saranate ndo mona nga boy.
Vraiment na makambo ngande bafulanga na radio tate. Bafulanga vraiment bapesanga nyos tout garçon plaisir kende. Et on l'accepte que les autres na zui chanson na komi na makambo plus pour nazalaka déjà mutu ya makambo. Donc makambo nzembo eza makambo ya temps. Eza orchestre eza makambo ndenge zalaka ke mutu na mutu aza na tour na ce que lelo yo vibration bampe ma azwa nzembo. Azunzembo ce singi lelo yo fils metio la azwa nzembo. Azunzembo babiso to ya mouvement oyo pour na convier nzembo te, convier voyage te, convier eloko moko te. Biso to ya mingi musala pe musala kaka mutu ekotelaka mutu. Musala kaka mutu ekotelaka mutu. Mindi mandengo zali. Ndimandengo zali. Na hebite pourquoi ndenge na sala musala na ngai ndenge yo posaka musala na yo ndimaka ndengo sa. Si je comprends, voilà, si je comprends bien, il y a par complexe, il y a un solo monde pour faire apparaître le monde et azati. Donc, demandez aux alliés. Idéologie mikolo, à toi qui bat parle, ah yo boy, t'es demandé aux ça. Yango faire rigoler la temps, aïe nango pour na disque ezo bima oto eye nango kaka donc yana demande ça eza pepe moko eye asika ezo ya nani ya pourquoi tu m'as fait ça. Donc eza pourquoi tu m'as fait ça ndimande ngozaka. Vraiment Tracy et les andimande ngozali garçon plaisir ndimande ngozali petit à petit ozo pousse na déjà parce que tos yeux à pied levé na habité ce qui programme un mouvement ezali so eza na activité mususu oyo koki ko informer ba fanatique na bino okoki ko yebisa biso nini. Ouais, donc nazo signaler ka ba fanatique na biso ya Lyon donc à partir déjà il y a le 26 février artiste à Rosabo na Lyon wana azana showcase a robeta na Lyon wana na mboka ba Blaze Fashion Lumingo a Rosala wana donc pour na recépesa toujours ba fanatique na après wana a Rosonga rapide na Kinshasa pour na honorer quelques productions tout ça vraiment la production est belé oyo il faut to beta partout mais avec DG Blaze Polo tout ça na système moro boye surtout silisi elo mo boye to bisi batu na TV après tant yango aussi là après to bimisi sou mususu to ateke to tam sama na ndenga ki budigi te to tam sama mutu na ndenge moko sentiment que DG Blaze Polo mutu so sala yo sa mana ba ndenge moko sala na te donc so to yende to uti mama chetemba to le ka semaine wana to ela monsieur lo mususu to le semaine wana tant to aussi ça to ela monsieur lo mususu donc ba fanatique na biso boza vraiment calme ndimaka ndengo ça. Merci beaucoup, bah fanatique Nias sur Jet Set, boz à la calme, bonne mindi, ma pera nenge bozali. Quant à moi, je dis merci à Yanabato Nias sur Balanda Ebiso. J'ai un message particulier à DG Blaze Polo, Tala dossier Nabiso Congo Réalité Vision. Je sais que peut-être on s'est rappelé, na so lango pelsuna na garçon plaisir. Petit à petit goûter to comme Nasuka si il y a quelques dédicaces, soit zana o to tuna kité o kukai koloba, ni no kukai koloba. Bon, on a remercié vraiment les fanatiques de vraiment qui na concert na biso wana ya village Chetemba vraiment tout ça là qui bika musina kati ya ville moni ville salita mulai ville comme qui malili ville comme qui batu ba ko la pongia fa au moins côté ville 18h batu balali mais tant qu'à faire rigoler l'impérateur à côté ville faut sentir couloir ya village Chetemba wana donc bandel tisuka embouteillage batu ba ko kotate donc concert vraiment il est gars qui bien à part ça tout ça vraiment na ba répétition na biso toujours répéter mardi jeudi pour nous préparer l'événement au tout ça nango quant à moi vraiment pour na kosuki saka na pesi mbote pa ya venanga Willy Moucheni le véritable code mondial le boko esali saka bakata raté wana pire ve petit na ye surtout tali na kata Turquie na pesi mbote pa ya tonto Grège. Donc moi na Turquie ya solo donc o simbi ma solo tonto Grège na kati ya Turquie wana oya saka so bengi garçon président ni semaine oyo ozo mo 50 kg mo boy eratarate tonto Grège na kati ya Turquie surtout zungisko ko tapana mana moni massa na nga mon ami personnel odi banga singa famille e benda na mekata na ngate wana camarade na nga donc ya ndenga osakanati na pesi mbote pa ya John de Grasse garçon ya Paris muta simbi pana mana minute John de Grasse garçon ya Paris surtout tali kota London City to moni Alain Ibanga elamba ebele mukonzi ya koko tuzai na pesi Brigitte Wabi tata mwasi ya bana na pesi batu tout balinga biso baya dadango bana ba Berado Prince des Amunda ba Cherigola papa d'histoire na pesi batu tout mbote donc garçon plaisir yo muto makambu le fidèle de Ferrigola. Ciao. Merci beaucoup.
Et voilà, chers internautes, on a sur Boutique Hollanda, Garçon Plaisir, Neni a Peseli, Neni ba concert, chez Temba, Neni les kaki, ba plein au one les kaki, a tu quoi affirmer en haut que Ezala qui dégâts. Ba plein makasi ba bi côté kuna balala ki car on est au ben et bandeli bango balali bango basali ba plein mais fait rigolo la félicitation pour ba plein ezala ki ya makasi et après si biso programme ndenge nini orchestre ezali ko évoluer ndenge nini orchestre ezali ko kende ba bi fait rigolo la orchestre Tokos, babi orchestre qui est vraiment qui toro makasi car un garçon plaisir à Otikoloba et je dirais encore un grand merci à José Ndindili Falansa Balobi, papa social, un homme qui se respecte. Et je dirais un grand merci à Chimène Lucia, ma copine privée, Balobi, maman ya promesse Bofale, Balobi mon thème ya Olivier Bofale, sans oublier Herbie Lutangu, na Djurban Bambote na trop, na Bossanité Kopesa, ce soit un grand merci à Talibo Talima, mon grand frère propre partir ya Panama Bambote na ya trop et na Bossanité Michel Boko Balobi papa na Kenaya Boko Bambote na ya trop côté Ozali. Et puis je veux pas oublier de dire un grand merci à mon grand frère Junior Issa Mala Issa ba Junior et na Bossanité Medingwa dit qui est toujours derrière mon caméra Balobi Soda Makasi Medingwa dit Bambote na ya trop au revoir. Nalingi nanga mot de passe, ona banda naviguer. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop.